Batele batata ba mama ba bosilingwi ba ki bosobe bitando ya bino po ya kolanda sango ya biso ya mokolo mwalilo olokota la lingala to kofungola sango ya biso ya mokolo mwalilo na sango eye kumu ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi akambaki likita ba ministre mokolo mwalilo leki epai wapi batondola ki omambi batele bongo monyele wa ekolo Congo démocratique asibosimba te likita liango lizalaki mpu ya mbala tukumitano na mitano boleba sango na lokole ya Congo tolanda. Onte ya likita ya ba ministre mpo ya mbala tukumitano na mitano ya lobiloleki batondola ki na tina ya mambi matali bongo monyele wa ekolo Congo démocratique bosimba te likita liango likamema ki na ye mokonkumu ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi engebeno maloba ya moyangeli wa mbula matari wa ekolo Congo démocratique mwana mboka Jean-Michel Samalukonde bango basimba ki makambo maike mpona koluka kotelemele likambo liye ya ba M23 ndakisa lolenge ya esaleli ya mosala ya sika likambo litali bamboka pe kobika na bango pe lisusu kobika ya molongo mpe na nkita toko kundolela bino lisusu ete likanisi liye likamata makesi mali ya likita ya moyangeli wambula matari wekolo Congo démocratique na bayi masanga bayi bakolandelaka omambi matali bongo kobatela ekolo na boye bango bapesi na bana mboka elakate ya solo bakosala maso na ntina ya koluka kimia ekoka bongo koyingela omonyele wa ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Batate episkopo ya 5 eloko bazaki na lisolo elongo na nkumu ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi basengaki na bana ba ekolo kobimisa bango na baso ba batami onte na bango na tinete koluka kima ekoka bongo koyingela onte ekolo Congo démocratique tolanda bolevo sango elobeli ya Séraphin et Onkai tolanda. Papa episkopo 5 bazalaki na bokuta ni boko mokolo maposo moleki elongo na mona mboka Félix Antoine Tshisekedi tilombo tata mokozi ekolo Congo démocratique nali baku yango balobelaki makambo ebele ma bazali koleka ne kati ekolo Congo démocratique pe balobelaki boye bwa Pape François awa na ekolo ya Emery Patrice Lumumba zoka ndepona bitumba biye bizali koleka mikolo muye na kati ya monyele ekolo Congo démocratique mingi pesa na territoire ya Rutshuru pe Ngongo epai wapi mapenga FARDC na M23 bazali kondongwana bapapa episkopo bamiyokelaki pe mawa bakamwe ndenge bitumba ezali kobundama mikolo miye pamba te kuna na engumba Nairobi mingi peta na ekolo Kenya masolo mazali kosala makati ya batomboki to bayebaso basima manduki na monyele ekolo Congo démocratique elongo na mbula matari ya ekolo Congo démocratique na boye papa episkopo basengi na mangomba ya bayebasima mandoki baloba bosolo pe bakalobela mai bazali kokanisa na kati ya motema pamba te ndenge bandeko bazali kokima bitumba pe bazali kokufa na monyele Congo démocratique ezali peza malamu te nzoko ndepo na papa episkopo bango basimbaki libako mpona koloba ete manso mazali koleka mikolo miye na kati ya monyele Congo démocratique ezali banguna ya ekolo bazali kopekisa bana ya Emery Patrice Lumumba bayamba Papa François malamu te zokande soki bozangi bokengi evandi na kati ekolo Congo démocratique bana ekolo Congo démocratique ozwa tango akoyamba papa malamu te zokande papa zali koya pona komemela bana ekolo Congo démocratique lopiko ya solo epa esusu ba papa episkopo ya 5 ba FC ete bitumba ya RDC eumbeli ba politique botala yango malamu pamba te bana ekolo Congo démocratique banyoko mitango mulai boye esali peza malamu te na boye basengi na baye baso bazwa na monyele ekolo Congo démocratique babimisa banguna ya ekolo bisika batami pona kimia ya solo ezonga na kati ekolo Congo démocratique pe na nzela ya kimia nde bakozwa tango ya koyamba Papa François malamu tokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Omambi matel bongo botie izuzi ya sika ongambo ya cour constitutionnelle biso journal télévisé lokole ya Congo tosolola ki mokolo malilo na mwana mboka Prince Epenge mokambi ya ADD Congo azalaki bongo elobeli ya Séraphin et Onkai boleba sango kobenda na oyo ezalaki mokolo ya mitano ya poso eleki na palais du peuple mingi pesa na kati ya congrès ezali kosisa bayi politique soyi na monoko pona yango elobela lokolo ya Congo topusanaki pembe na mwana mboka Prince Epenge ya coalition Lamuka yoka ndenga betaki lokole pona koloba boyi Coalition Lamuka c'était un non-événement zoka nde pona botambo litope marche bakozala ngo le 3 juin ya poso oyo pona mai mazali koleka na kati ya monyele ekolo Congo démocratique Prince Epenge abakisaki pona koloba boyi
Kagame a lobby Olanda qui vidéo na ye ya lobby. A lobby a kokota na Congo. Abimbo kaneza moke mayasa bitumana mboka na ate akoya na Congo akosala bitumana na Congo. Félix c'est pas à lobby. Makamina lobaki. Il est au côté. Rien. Aouti Kozala awa na Union africaine. Président Union africaine il y a à peine 6 mois. Mais basali réunion Union africaine c'est là qui lobby na Malabo na Guinée. Union africaine lobby ata iloba mon côté. Yepsanga na monde entier Félix Asali a visité plus de 89 pays au monde. Dans 89 pays où on a soit des pays amis. Nanyo pays a condamné agression à Congo par le Rwanda. Mon côté. L'Union africaine à Golobao, il appelle au calme. Nous nous sommes attaqués et vous appelez au calme. Ça veut dire quoi? Pour vous dire que la diplomatie à Félix Tshilombo, c'est la plus faible de tout l'univers. Pour Biden a ce qui s'est Félix Tshisekedi a réussi la diplomatie. Mais ça c'est l'hypocrisie. Nous voulons que Biden condamne l'agression à Congo. Donc, yango moni tolobi tokozela Félix Tshisekedi a agité. Biso tokosa la marche. Na kati ya bloc patriotique na kati ya Lamuka au nom ya constitution na biso pona koloba ba congolais tout ba teleme pona ko défendre est ya mboka na biso. Lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Na sango mosusu maloba atate episcopo Fridolin Ambongo ona aloba kite bana ba ekolo Congo démocratique bazali bongo konyo kwama ezali koleka lokola molinga ya likaya te ngambo ya boko ba politique ekolo Congo démocratique talatina biso lokole ya Congo to solo kina nzela alo na mwana mboka Daniel Mboko po kozwa makanisi maye azalaki bongo na alo ya Laetitia Bilepo tolanda omoni tata cardinal soki même biso bata politique misusu tobimisaka mutu koluka ko manquer de respect il faut ibango ke idiotie eza mingi na ba politique. Un homme de Dieu comme celui-là qui est tellement sage, qui comprend le rouage politique et la gestion mondiale. Ce qu'on fait il faut au sérieux. Le peuple congolais est malheureux parce que le peuple congolais a des dirigeants inconscients. Les dirigeants ont intérêt à bango égoïste, ils ont accédé à pouvoir pour nombre de peuple, mais pour kuvimbisa mabenga na bango. Dirigeant moko azalaka na eloko te mutu apasi ya kokata azalaka ta capable kosomba ketite makomi na pouvoir akomi kotambola na mituka ya ba trois pines. Yokanisi cardinal papa mukolo ndenge wana mutamayele ndenge wana akoki kolobalika mupamba. Il a raison, le peuple congolais est en train de subir torture, colonisation oyo tozo vivre lelo ezali ba politiciens congolais, ba dirigeants congolais contre le peuple. Yango cardinal alobaki le peuple est malheureux. Chef d'état-major général ya FARDC Mwanamboka Mbala Monsese akendaki bongo ongambo ya Goma po kosolola na FARDC bazami ongambo enakasi basolola kinini penza tolanda bole kwa sango na lokole ya Congo. Likamboli ya bango ba mapinga wekolo Congo démocratique ezali ya solote banguna bakamata ata eteli mokete ya mabele ekolo Congo démocratique naboye desa 11e bataillon ya bakomando baye bautaki ngumba Lubumbashi baye bayaki na Goma pona kobunda pona ekolo lobi loleki bayambaki chef d'état-major général ya FARDC ona ayaki mpo ya kolendisa basoda baye bazwami na Goma mpona ye chef d'état-major général Mbala Monsese Monguna azali se moko bayi M23 pe bayi ADF ayango esengi penza na bango bayi FARDC komi pesa penza po ya kobunda pona mabele ekolo Congo démocratique kasi esengeli kobatela bayi mboka pe biloko ya bango pe kotosa mopeko mwa molongo yokande ya lobaki Kolo Mobimba ya République démocratique du Congo etie miso epai na bino pona te bobatela mboka mongona azali kotante kobotola mwa eteni boyebi mission na biso
ezali mission ya kobatela ndelo ya République démocratique du Congo po ete mongona akota te azwa ta eteni moke te. Mission ya mibale ya makasi ezali ya kobatela pe population na biso na biloko na bango pe kosalisa gouvernement na biso pour na développement. Abengi bino po boya kosalisa mosala ya baoyo babandaki awa pote population na biso ya Nord Kivu na ya Ituri eza kobundisama na M23 na ADF banguna ya mboka na biso. Tika tokunyolela bino lisusu te yambala ezali liseki te bana ba ekolo balobi bamipesi na botosi ya maso pe balapi ndai lokola basokoto ya solo po ya bolingo ya ekolo Congo démocratique ya mosala bango penza bakobunda kino suka na tinete banguna bayoka fimbo ya ekolo Congo démocratique yoka lokole la loyal la institution ya mboka na biso na bakonzi na biso ya armée kobanda chef d'état-major général tiko koma na gouverneur na biso tozala na bolingo ya liboso ezali bolingo ya mboka amour de la patrie kolinga Congo oyo bakoko batikala biso. Il faut tolongola ngo na bagriffe ya babandi mekas mpona tosala mpe mosala bien ezosenga tozala na discipline tozali na zone oyo état de siège ezali décrété discipline ezali de rigueur justice ya awa epa na biso ezali makasi koleka bisika état de siège ezali te eloko mosusu respect ya droit international humanitaire kotosa bomoto violation ya droit international humanitaire awa epekisami pe ezali sévèrement puni kotortire mutu te kobotola biloko ya mutu na makasi te ezali liste ebele epekisami na insiste na esika oyo soda ifo alinga mosala na ye. Forces armées de la République démocratique Congo, notre devise Nzokande lobiloleki ongambo ya Nord Kivu batomboki ba ADF babomi bana mboka motango 15 pe bazikisi mituka moto batolanda bole basango. Badongolo miso ba ADF bazikisaki mituka minene motoba na ngonga ya tukumi bale na moko lobiloleki na bulongo to secteur ya Ruwenzori na territoire ya Beni oetuka ya Nord Kivu. Bosimba te onte ya mituka miango ezomaki na bana mboka motango 15 bona bazikaki onte. Engebeno maloba na banzengereke bango bazalaki koyebisa utokala obakondi na ntina ya likamboli yelitali ba ADF ongambo ena kasi maloba mabango mazalaki koleka lokole lilendi ya nyoka olikolo ya libanga epa ya bakondi talaka lelo badongolo miso ya ADF bakomi kino onte ya bulongo epa wapi ezalaki esika bana mboka ebele bazalaki kovanda kasi na moi mwalelo bango baso kimi bulongo na tina ba ADF tala tina bana mboka baye bazwami ongambo ena basengi bomoko kokoto epa ya bana mboka pena ba FARDC mpona kosukisa likamboli ye lokole ya Congo
ndakisa ya mbongwana. Tobongola sasa pour mokapo poko ebisena binote mokambi ya Grand Équateur en marche mwana mboka Didier Ekabela Litenge afandisa ki lobilo leki comité ya sika ya Grand Équateur en marche ou Thomas na sans fil ou to hôtel Fakal elekaki boniboni na bilili ya Lola Kenyamba Tolanda. Mokambi ya Grand Équateur en marche mwana mboka Didier Ekabela Litenge ngando na libongo na ye nalekanisi ya kosangisa bangala banso boye bazwami au enguma mokondi Kinshasa po ya kotombola etuka ya Équateur mambenga pilipili libende mungala ya solo Didier Ekabela Litenge lokola bokulaka ya solo ona kosangisaka atonda na bwanya mayele nalekanisi ya kosangisa makanisi ya bangala banso baye bazwami enguma mokondi Kinshasa po ya kotombola batelitole ya Grand Équateur lobiloleki ngando na libongo na ye akendaki na masina sans film mingi penza na hôtel Fakal wapepai akendaki kobonza comité ya sika ya Grand Équateur en marche ya bangala banso baye bazwami na masina sans fil comité eye kokambema na mwana mboka Patrice Lokulindando mungala ya solo na boye elekaki boni yoka lokole ya Patrice Ndando. Bon, c'est pas vraiment merci. La confiance au président. Amen. Je dis pas que vous allez avoir mais yo suis dans ma boxe en Zambie. Beaucoup de monsieur sont dans le colo. Toute autorité vient de Dieu. Amen. N'ayez pas que vous allez avoir mais yo c'est un peu ce qu'il y a le coup en Zambie. Amen. Après ça se maille les deux mais quand on to kambelo to kambalibo que tout ça la moto moi comme biso balso. Nasima ye moko Didier Ekabela Litenge libende o bakokoka kongumba te mokambi ya Grand Équateur en marche mwana Équateur mambenga pilipili libende asukisaki na koloba boye et soki olingi okende l'avant il faut otala esika outi esika ozali kokende pe o ramener le tout dans le présent wana okosala une analyse objective et puis au kutambola na ndenge elokubani nalobaki naza kosala lokola Moïse nazwi bato de pèlerin mpona kosensibilize bato développement nyonso ezalaka po ekoma intégral ezalaka d'abord autocentré ebandi nano na yo moko pamba te mpona kodevelope mboka ezali likambo ya bon sens soki kozali na bato oyo bazali kokanisa na ndenge elongobani baza komona intere na bango moko pembe te mboka ezakende l'avant pourkoi nalobi bongo bato ya mayele baloba la famille ezali source ya éducation de base soki moto alingi aconsuscité il faut abanda ngo na famille yango biso bato na Grand Équateur tobi tobandi na lepa na biso moko tolobi te ke kose détaché na bato mosusu tobandi epa na biso mpona kolakisa koluka koteya bato de bon sens ya solo penza atako bango bandimi te bangala banso ya nguma mokondi Kinshasa bandimi ya solo penza ozali bokulaka po misala ya boye esengeli kaka moto azala na bwanya mayele pe bolingo ya etuka na ye lokola yo Didier Ekabela Litenge moka koswa tikete Équateur mambenga ekende se liboso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Motoya ya pitolo ezali bongo ya komata makasi na bapompe essence ngoma mokondi Kinshasa tale komi kopesa bongo pasi na bana ba ekolo kotambola malamu mikolo miye bosimba te emonaki bango elobeli ya biso journal télévisé lokolo ya Congo bana ekolo Congo démocratique mingi penza ngoma mokondi Kinshasa bazanga kite kotondola makanisma bango na lolenge loye tolanda bango elobeli ya Séraphin et Onkai na mboka oyo nyao ekomi kokoma moto bisika ozwami sok bayebisi yo te biloko nyonso ezali ya kobongwana komeka kobeta tembe te oyo ekola modele nini oyo tovandi na yango mokolo malelo bayimboka babimi mpenza kokoso pamba te na bapompe essence bisika batekaka bacarburant essence to mpe mazutu ezali ya komata na libaku yango bakumbi mituka to mpe bataxi basimbaki yango mpona komatisa mpe bacourse bosimba ete kolongwa kingasani kino na Sonas
na ba mituka mosusu ekomaki 2000 francs pona yango elobela lokole ya Congo to kitaki na babale ngba mokonzi Kinshasa pona kozwa makanisi ya bayimboka na passion mutema yoka ndenge babetaki lokole na ndenge carburant ezali ya komata na kati ya ba pompe essence. Surprise makambo na biso mboka nyonso elobama nango na écran te ke no ba annoncer ke no ba matsa carburant bakobandaka batracasserie na bango ya kokanga bastation bu omona bamatisi carburant nyonso wana ezoboma biso toboyi te crise ya mondiale parce que si toyokaki déjà likambo carburant déjà avant à partir ya libanda baril ese mataki mais awa tematisaki nanu te mais na ndenge keno emateli boye toza surpris na ntongo tomona keno carburant emati donc il y avait même pas moyen obimisa 2000 ou 2400 resomba carburant, c'est 10 litres de choses en a combien? C'est trop cher. Bakumbi mituka pe bazaka ki malobate yoka ndenge babakisaki. Zélande gouvernement provincial a binsa biso liste d'affaires parce que bande na 2000 francs. So to course matakate to zela yende amatsela biso. So to matite to sala kande to sala. Biso to utinde tiba matete. Mateta boulevard to bomba 1500 to mbeka 1500 to matite. Mboka na biso nde leta mutema mabe fort. Atala ka ba avantage na bango. Moni biso ba chauffeur. Mituka daga mingi ya biso te na ba kolo nango. Car biso mata chaque jour. Solution transport ba ozo ngote. Ndo moni to komela ba oste puis na kende bitabe awa 1500. Cause ya batu nyonso ba mona kaka biso ba chauffeur nde poto ba mbongo na bango to ndo lia to ndo mela masama carburant. Il y a un journée, nous avons 50 000. Tu commences à 80 000. Versement, 70 000. Tant que tu as un parking, par jour, ça la combien? L'État n'a pas besoin la cause OOT, attends la gamme à chauffeur. Peuple n'est pas aussi bien, ma camouniance au Bamona Oyo. Oyo mboka modèle ligne Oyo. Bosimba ete ba prix Oyo bate, et salika ka bongo. Kasi ba prix ya solo. Ndenge tomera ko solo na ba kumbi mituka, bazali ko zelango mikolo mizali ko ya. Na boye to sengi na mukambi ngba mokonzi Kinshasa mwana mboka Gentini Ngobila tala eleko ya kosimba likambonde yango Oyo ya komona bayibo kakonyoko matango nyonso na likambo etali karibira boye eza malamu te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na boye na sango ende to soki sipona masoma etolengela ki po ya bino po ya kotondolela bino na mpokwa ya lelo kasitenzela ya masini ezalaki bongo Fabrice Ngudi Fiston Atunga Olivier Longwango na ngambo ya bilili pe masoma ye ekambamaki na lisungi ya mwana mboka Serafin Ionkai na kombo ya bango baso na tombeli na bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Télévision ngana bino tomone bongo na sima mwa tango moke potikala malamu.